audio yanati lokole poebima elekaki na groupe na bango na kati kuna na groupe. Donc na groupe oyo ba lobela kafali na groupe na bango ya kal, ya kare wana oyo fali azape inclin na kati ba yebi musala oyo muziki ndingwa salaka nati lokole ayebi na batu nyoso ba lobaka contre fali ayebi ki pe faire mal a fali ba yebi bango tu ba yebi mutu oyo azaboye mutu azaboye donc er ba solo laka ba yebi ke fali azalaka na somo ya muziki ningu konflit na bango na kati nati lokole makambo alobi ayebi le pourquoi pe ayebi mutu nini oyo asalaka pasi na mutu na ye fali donc nati akitisi fali na niveau ya musée na minute oyo mutu amati grade amati lupemba akome na niveau ya fali eza musée kindingu parce que musée kindingu nde la seule personne oyo nati lokole atali libanda mutu oyo aza na capacité ya ko affronter fali pe ya bangisa fali eza musée kindingu ba vérité ya mwana. Et puis distraction mousou ce côté boyebi jalousie oyo fali azala kanango alingaka jamais batuba le kayé soki fali azana actualité asala ka moye tuba lobelaye mais lelo actualité a fali eza zéro actualité ezati nyoso fali azolo ba izolo ba maté zo sale maté mais Adidas oyo concert Adidas ya fere et komi ba moi eloko moko boye et tiqué et koti pena fali likambwana ezoko ta fali et puis likamba muziki ndingo ezoko ta fali donc debi directement fali aza kozwa moyen ase ressaisir la minute ezate boko mona fali ko créer loko moko boye oyo et ko sala ba lobelaye akoza la peine aza capable na minute oyo ya ko soanisa mwasi na ye aza capable na minute oyo ya ko fingisa bana na ye juste pour na ko lukisa attention na réseaux sociaux na tiena nga maboko akupe botala. Deux événements oyo fere gola aza ko préparer na ane oyo da deux mois aza na deux arena na ye makambu toyoka tomona pena arena ya fali eza différent na makambu o tozomona na arena ya fere gola. Prêtez-moi l'attention congolais poto lingala ko dibinier ko detolinga ko décider nani aza congolais nani aza congolais te yango eza ko boma biso fali atikala jamais ko beta sale ata mon côté le premier ata musale mon côté. Eza na batu bakoloba baza koloba toujours arena you arena you arena you arena eza makambo ya falite nino déjà abeta kuna nino abeta lelo pe nino déjà da deux heures de temps ya sal ya you arena o akobeta lisusu deux heures de temps ba billet eza akote kama deux heures de temps kaka ba billet te kama plus de 160 soki 160,000 billets. Boye bisanga sika Valère boza ko tia fali yepe aza résident ya France aza résident na ya résident ya Congo te aza résident na France afanda kana France botika bilobela botika bisala sala afanda kana France sika biloko oyo fali une faire bola za ko beta lelo ko za la dem biloko oyo fali na beta te faire ko za la mutu ya liboso na ba musicien tu ya monde abeta na Adidas wana parce que ça sale à sika muta ko beta liboso na salona na monde entier avant ba américain liboso ba tutu eza fait rigola na sale oyo ko zala soki na Suisse oyo bazako beta na Genève congolais na mabeta kuna te arena mususu fera za ko beta le 15 juin kaka na ane oyo wana eza makambu mais batu ya fa ya fait rigola bazolo bela yango mingi te parce que pona bango baza ko wela te mais réalité ezo la kisake fere a koza la mutu ali boso ko beta na Adidas na monde entier a oza la pele mutu ali boso na ba congolais tout ko beta na nsale o ya Suisse
Ovo arena mama na biso abeti masikini abeta fere falia kobeta sima Apollo vena biso lo kwa kanza kanda bongo mana babeta kuna fali aende kobeta sima Adidas nini U arena Nino abeta déjà kuna eza nango lo kwa kodiskitete Nino déjà beta kuna et puis azo beta ngo retour eloko ya sika ezate sika jalousie oyo eza kosala fali jalousie wana Ata soki fali o pasuki o community mapa ya kodiv koko mapa moko wa baze ko ben kombo na kote kiminga fali ata soko pasuki net ligorodo o vime net ligorodo fer azo beta nae zala motema ya kokita yebake mutu na mutaza na makambu nae sika nani nde leader entre bino mibali nani mutaza ko mema leadership entre binomi bale ba vérité ezopi ma maleme maleme na mini choyo selonga je peux me tromper selonga po falina na sala likambo ya sikate na musique falina na memelo ka sikate na musique mais tozomo na faire azome ma ba innovation regarde moi homme acoustique fali aza le premier na ba sala te ino fait faire ngola za mutu ali bosoko beta na sala ya Adidas le premier mutu akobeta na biloka ba ya nini kuna donc soki to bandiko kene na ndenga makambo za kotambola fere aza leader yes yende mutu ya liboso donc aza leader ya génération et fere alobaki ya mukolo tamu za alobaki yango eza prophétie alobaki mais lelo to komi komona eza ko se réaliser Et le faire à Zakolo Baza Motoyambo. Tout le monde a que Nabandenga qui le premier, il y a Moutabimisi, homme acoustique, Batoubalandi, en monde entier, na Congo, Balandi, en gros. Et Rabimisi regarde de moi, Moutata, mon côté, dans la capacité à Koyeba Banzemboana, il y a Moutazako Nini, donc leadership, il y a Mouana. Suivez les guides. Et puis, ce que tu portes comme dans ma arena. Il y a Moutalibosu à Kofungola, arena Adidas, Falina na Fungola, arena T. Azaka Moutazo Beta après Batou. Mais yo nini oyo Adidas fere mutaliboso ko beta yango ko beta le maboko e ko sala na ngoma bete aza leader azo sala fierté ya musique ya Congo soki fere a meme musique ya Congo na sans wana ki rumbumba na biso ezala la première musique ya ko beta na sale wana ezelo ko félicité wana nde balobaka muta meme musique likolo mais ba place nyo so fere fallait aza ko meme musique eza biloko déjà musique e koma kuna Musique na biso koma déjà kuna kala. Musique na biso koma na basale wana kala. Musique koma na yu arena kala nzeba kuna ninwa mema yango. Ovo arena musique na biso koma kuna kala mama na biso abeti maskini akende. O nini nini Apollo ya États-Unis. Kuna pe baloko akanza ba mema déjà ba nzembo na biso ndeko na papa na biso pe loko akanani oyo bakanya bongo man ba mema déjà musique na kuna. Yasika ezati. Yes, c'est exact. Le premier Congolais père même musique na biso na ba pays scandinave, eza Inosbi. Pays scandinave Inosbi. C'est quand et puis le premier musicien na Congo, depuis Congo banda muto même musique na biso na Hollywood, Inosbi. Makambo ya boy pe foko lobelango parce que des fois quand et oza ko lobabilo bela ba baza ko loba bubuza boza na capacité ta ko lobaka ba vérité, eza ko permettre te batu. Ba comprendre grandeur ya ba musicien misusu tant ba tant o ko follow me des notre légende le ba qui suivait les guides parce que yepe abimisa biso amemela biso Bercy amemela biso Zenith oyo ba tbazala ki ko landa ko kipete asali yango amemela biso Congolais ni mutali boso kota Bercy ava ko follow me des Congolais ni mutali boso kota ka Zenith ava ko follow me des asati Tous appena le premier côté Wenge. Premier musicien ya beta Palais des Sports, Wera son na ba congolais tout Palais des Sports. Ville juive, Wera son za, ye pesa na makambo na le premier. Sika eloko nini fali asala ya le premier. Na chaîne na ye moko propre. Soit disa le premier, ezana banzengo ino sibi kute le ki na mingi na ibele na ba nombre de vie. Bototika baba aventure wana ba aventure ya ba aventure côté nombre de vie depuis mokile banda tozo mona pe inosbi ale ki fali ba aventure toza ko tia na musique ya Congo pona koloba o nde ale ki bato o ale ki bato fali oza musicien lokola bato tout mais o le ki bango na makambo ya gravité o le ki bato ebele pona nga na visibilité
oleki batu na kosala communication kosala ba marketing wana ozana ngo makasi mais côté musique tozo mema musique ba apport musical fali o memi elo côté ozo sala pelo ka malonga te na musique na biso ya Congo ba vérité kotika la vérité yango zo mona telemake lukuta bo monta ba lukuta ebele po na ko valoriser carrière na yo bozo mona batu bazako ba komi ko lemba yo fali batu ba komi ko lemba na ti lokole akomi na suka